Ola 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 ola, cette fois-ci naye na esengo te. Et puis naye na message ya miziki te comme d'habitude. Euh, soki omoni nga na tenue oyo eza pasi eza na motema euh, ya komona seno touti omona biso nyonso. Euh, vraiment eza pasi quoi, eza pasi komona maître con ya judo neti maître Bobo Vandam. Batika ye nde batiki ye wana quelque part ezo ndire batiki biso tout ba judoka mutakala. C'est-à-dire eza vraiment na sens mingi te quoi. Donc naosenga na ba judoka nyonso monde, ba sportif nyonso en général na kokoloba likambo oyo tokende nango ti na suka, ekozala kaka boye te. C'est-à-dire en tant que parent responsable, komona nudité ya mokolo boyebi bien eza na sens te. Et puis moto osali eloko wana ere osala yango pensaki nini na kibomoto? Ozalaki na rancune na ba judoka, ozalaka na rancune na maître Bobo, ere ye azalaka mpena na baeta na ye nyonso, yo kosala eloko ya bongo? Non, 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 ezalaka te. Yango omoni ola ya lelo eza esengo te, eza mpena ola moko esalaka mabe makasi. Nazeli nazwi temps na koko digérer kaka te na bino. Non, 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 il faut nasala mwa video mpona kosensibiliser tous les judoka. Tolobi te toboma motu, mais faut toyeba pourquoi eloko ya bongo il faut esalama. Bato neti bamaître Mike par exemple, bino boa bamaître na biso, bamaître Claude, bamaître Magouche, bamaître Beng, bamaître Nzube, bamaître Makumba, sadi boza ebele, bamaître Base, bamaître Thierry Yakuza Chimanga, boza ebele. Nakoba lotanga bino nyonso te mpo boleki ebele. Bamaître Fabien Mafuta, bamaître Goliath, bamaître Chipamba, bamaître Womoya Mampala, bamaître Poison, c'est-à-dire boza vraiment ebele, bamaître Richard Nyangwele, bamaître Machuda, bajeune maître Dadi Bakoene, boza wapi? Bamaître Nono Ejijimu, boza wapi? Likambo oyo ezala vraiment pasi quoi. C'est vrai, quelque part toujours de l'éducation. Éducation wango wana, moto boyebi vraiment que santé ezo déranger ye, boprofite na faiblesse. Non, ezalaka bongo te maître Jean Chaka, ezalaka bongo te maître Jean Clément. Nga na d'accord te, bamaître Sole, bamaître Chiwa, bamaître Lemabe, naza d'accord ata moke te eloko ya bongo esalama na famille na biso ya judo. Et puis boyebi judo eza famille, judo eza bomoko. Ti tokóma na niveau vraiment ke batelemisi engambe bongo, batiki ye sans bilamba, et puis quelque part bato baosepela. Yo motu obotolaki ye pantalon mpo alata te wana, yo oza na famille, oyebi ke scène wana so ezalaki ya mosusu mwana mwasi basali ye bongo, omona baninga na ye basi bakoya mbango na liputa bazipi ye. Me biso bana mibali, est ce que bolingo eza? Bolingo eza te ata moke te. Vraiment na désolé quoi, ntina oloba boye esali nga vraiment mpasi. C'est-à-dire bamaître Muse, bokotika eloko kaka boye te, bokotika eloko kaka boye te. C'est vrai, babi fo bolingo eza, bolingo yango ifo ezala na makambo oyo nyonso bozomona yango oyo. Bamaître boza tellement ebele ya mashita na États-Unis, na profite na biso bacondoléance. Oyebi ndenge tozalaka, nazwi ntango obenga yo te, me nakobenga yo. Tala mpe ya monene eso ekomeli biso koto motu neti maître Bobo Vandam, batika ye moto akala. Boyebi mpe kaza na malade, koma bokosala eloko boye? Aza na bana, aza na bandeko. Non, non, na d'accord te, na d'accord te, vraiment na d'accord te. C'est-à-dire nde naoloba boye, nazolobela yango esprit vraiment ke il faut babiloko esila na communauté na biso. Toa bacongolais, il faut tolingana, il faut tolingana. Oh, ndeko lokuta liboma so akati bilamba, boyaka pili bobomba na nzoto na ye. Ebongo mutu neti maître Bobo, boyi bosambwisa nini judo? Boza na problème mona bajudoka, nayebi te. Nazomona mpe mwasi mosusu azobenga ye ndoki. Ye mama aza ndoki te, aza mutu, aza nde malade, azala na bavaleur na ye oyo mutu aza nango. Alors na d'accord te, yango nasali so émission oyo na ndenge te ke nalakisa bato soki nga na nani, so nga nani te, na cadre mpena ke no famille wana, parce que nga na judoka, na lutteur, ocomprendre, na père de famille. Ande wa mosala na nga nasalaka ya musique, nasanganaka na bino, sali na moko parmi bino. Nakondima eloko ya boye te, nakondima eloko ya boye esalama te. C'est-à-dire moto asali yango, tokozwa barepere na ye. Moto aaffiche oyo pa apublie yango na bafacebook, tout ça là, na baréseaux sociaux, tokoyeba ye eza nani. Parce que ko continuer boye te. Moi, je pense pas que nakovanda kaka boye na ntongo moko, bayebisi nga ke ah, ya tala kotala bapublier ya na yo, esalanga mabe makasi. Bapublication ya buzo, bato omonaka na biso ke o fille wana asalaki boye mpona boye, ça rien à voir. Oyo eza mpena makambo ke moto profite na faiblesse ya motu parce que aza kobela nini yango ko. Eloko oyo biso olataka, oyo toyebi valeur nango, bolongoli biso yango, botambolisi biso motakala na parc. Il y avait des milliers de gens oyo bamoni eloko wana na bana. Non, mais c'est quoi ça? C'est bon, c'est bon, c'est bon.